Ma bibi wana ezalaki kombo na ngate kombo na ezalaki Jérémy mais ma bibi mutapesa nga ngo Rochero tant que zobeta concert moko ya mariage ayoki nzoto passe na ba kombo ya na basso na zobeta yango na zoyi ka lui kombo na ma bibi ezalaka orchestre moko kavacha dona mobeta salaka kavacha na kavacha biso na mopero tozalaka na nganda moko elita na kota kitamo magasin alo bayebi se balobi garçon moko mopero abetaka guitare ayembaka bien tikoyo dona mopero lera yoki ndengona ayena nganda kuna yokozwa mopero tanga yokozwa mopero toyena mopero na kavacha asikoyo lera mopero zo yemba na bachanteur bazate ya zo yemba wemba ya lobi oh mais garçon zo yemba kitoko oloti yoko beta no guitare tembi yemba akako yemba matate yo longwana mopero alongwe asalisi ayena chama chama ba musicien nyoso ba ye na chama chama bazo wela kombo ya kavacha siko éditeur na biso kombo ne matumo na bibi abi me yo sala nzembo moko kombo na ngo chama chama tiaka ko kese no chama chama contra to kina ba gabon na ba gabon nga la vandi to mobuta zo kende bu na betela mobuta jale lo kumba nzila nga le mobuta zo nga sima na guitare basse asimba nga ba pesa temisa nga bi fo ko beta pa na yo kaso beta to bema ba gabo ba pauri chanti to tamboli mo trop en étranger ok ne po motoloko la petit nga e menea menea orchestre na li bosse za chama chama aban o e menea beta na chama chama wan orchestre ne penda vanda ka na chama chama za ki pona petit nga penda so na ina ki tondo ke ne repeto ba yo zo na pa na pale na tongo na lamu to dame si ki to ke repeto wana petit nga ipo ok se chama chama e bota mi na 74 73-74. Pour la 75, tu as le meilleur orchestre de l'année. Mon père est le meilleur compositeur de l'année. Je suis le meilleur bassiste de l'année. Pero c'est un ami. Donc, na, même mes parents sont là. Je suis témoigné de mon père qui est le meilleur. Donc, c'est un ami qui a colliné 13 ans. Tu as eu un coup de feu. Je suis là. America bo yokai, Europa mpe bo yokai, Azipuna bo yokai, Africa bo yokai, Jekolo la nuze o makambo. Abonnez-vous massivement. Yebolo la nuze o makambo. Yebolo la nuze o bileki. Yebolo la nuze o bileki. Esengo mingi ya kokota suso banda kwa bino bino balandi ya Yebolo la nuze. Esengo toni nga pe makasi ko ya lisusu na banda kwa bino na konti ya emission ya biso ya ngunda otoyambela ka bino bande ko bongo na bongo ba musicien ba artiste ba écrivain ba to bongo na bongo o basa pe atangwa kala ba to bino boyebi bolingaka ndenge boko benga biso boko tinda biso lukela biso moto boy lukela biso moto boy to na posa li solo boy to ko continuer ko koba ko sapia musala ma yam pona bino nazo pesa bino suma tondi mingi nde bo ka bozo continuer ko sabone bozo partager pe ko aimer ben mission biso et puis ba remarque na bino nyo surtout pe ba makambo boko lo ba biso to komika ko bongsa male malembe kasi botika toujours branché na chaîne ya biso ya Diego la news lelo ya lisolo ya sika na ngunda nde na baka mikonyo sote lisolo ya sika moto abwaka pe ngunda kaka na misala ngo ya muziki nde lelo na kuembela bino ye na kuambia bino ndeko mabibi ya kapena basiste na orchestre ya chama chama de mopero yeni na kuambia bino lelo po tobe tapel solo ya chama chama tobe tapel solo ya mopero parce que batebele ba luka koyi ba penza lisolo ya mopero ya kandenge nini na kufaka epitango ya kufi orchestre tika kandenge nini masolo ya kandenge nini yango lelo na yembeli bino penza ndeko basiste mabibi ona kokene mbango kopesa ye penza mbote na yo ndeko mabibi mbote mama Christelle mama Christelle mbote merci mingi toyambi yo awa na chaîne ya biso ya Diego la news to sepepe mingi loko ndimi invitation ya biso ya lelo tokotambala moko na masolo na biso yebisana na bandeko batali ndeko mabibi aye nani
ndeko mabibi auti wapi na libota nini na komini nini. Merci beaucoup ngai na sepeli koleka su na mission na bino comme na mabibi. Ma bibi wana ezalaki kombo na ngate comme na ezalaki Jérémy mais ma bibi mutapesa nga ngo rochero tant tozo beta concert moko ya mariage ayoki nzoto passe na ba kombo ya na baso na zo beta yango na zoyi ka lui comme na ma bibi ngaza mwana mumbele mais na botami na kauka na botami na kauka wana longe kauka na 13 ans na ke mumbele na mumbele nde place na kutaye na mopero mais naza mwana ya kauka na botami na kauka na ke mumbele na 13 ans. Merci papa. Siko yo guitare basso yo beta kapenza. Oye kola kango wapi? Bon ngai nazalaka na dompe nazalaka posta ya kobeta musique te. Ngai tangu na komi na mumbele tokuta na mopero ye pe 13 ans à 13 ans. Alo ye nga nazalaka joueur. Nazalaka kobeta balle na équipe ya Mang Press. Na Mang Press ba transférer biso na stade na Mikado. Alors si quoi, soit ils n'ont rien, entraînement, tu connais mon père, a zo tika ngai. Soit ils payent bien, qu'ils répètent, ils n'ont rien à y. Soit ils basent ça y été, ils n'ont béti basse. Nazo yeko la gande ngona tika na misu makasi obi ke balongula nga kutu ba guitare mususu wana no ni chama chama tena ba orchestre ka ya quartier mususu alongula nga guitare na basse na kingo ozo beta mabe me nga na sepela wange na zo beta mabe ya solo me pona ko corriger nga pona travailler me nazalaka deja bayis na yeko lika ndengo na yake tiale opero apesi nga ba idea tina koli pe na basse. Tio kol na base siko yo nangonga nini yo moko yaka kuswa pe ba decision ete lokwa na yekol ko beta base na ke do luka pe na orchestre moko ya malamu pona beta orchestre wana na luka kate ezalaka orchestre moko kavasha dona mo beta salaka kavasha na kavasha biso na mopero to zalaka na nganda moko elita na kota kitamo magasin alo ba yebise balobi garçon moko mopero abetaka guitare yembaka bien. Bo wana poto bandaka na zai na molende na kingasani ekibe orchestre ebetaka nzela bandundu ozali kokende alo epa Johnny Tabanita leto longwe kuna yake to abandi yake abandu okende na nganda ngana zape ko kikotala ye na nganda sikoyo dona mopeto lera yoki ndengona aye na nganda kuna yokuzwa mopero tanga yokuzwa mopero to yena mopero na kavasha. Wana nga nazo tanga mingi na classe na interna. Alo na ke interna. Alo siko mopero na chama. Tanga zo ye na zo beta nzemba. Babeti nzemba Luciana. Babeti Gina Realite. Babeti Kebeleke. Alo siko wemba zalaki wana. Mopero za ye kaka ko beta gitar. Asiko yo ler mopero zo yemba na bachanter bazate ya zo yemba. Wemba ye alobi. Oh. Me garso zo yemba kitoko. Olot yo ko beta no gitar. Temi yemba kako yemba. Amopero bi c'est vrai ngazo yemba kitoka bi yo yemba kakale bazi soliste musu komene zo zo la uto kufa kalate ale ya bandi ko beta solo mopero bandi ko yemba Luciana Gina Realite ya dona mobeti ti ale orchestre pe mati wala ngana za lem sus na interna lem sus na ye na orchestre alo sikoyo probleme ezalaki mwa matata ezalaki na orchestre bo matata wana penda. Il y a ma tata na foko tuna ka ba dona mobeti po dona mobeta za na poto aza moto to zarane bien foko tuna ye alo ma tata ye olongwana mon père alongwe asalisi aye na chama ba musicien nyoso ba ye na chama malembe papa mabibi mon père alongwe kuna orchestre wana na kavasha akomi na chama chama ya ki fondation ya ye ye moko nda créer orchestre na chama to ya ka yana. Et il y a eu mon copain, Abimisa Nzembo, vu qu'il y a Chama, au Chama. Alors, le titre Nzembo, il y a Chama, Chama. Tant que l'ongue na Kavasha, si quoi, bazo, ou la combo ya Kavasha. Si quoi, éditeur, n'a biso, comme on est matumo, na bibi. Abimé, yo, salanzembo, mon combo, na mo, Chama, Chama. Tiaka, ok, c'est nos Chama, Chama. Abimisa Nzembo, na Chama, Chama. Et en moi, là, il y a qui, ok, c'est na yé, mon père. Ya ko kesa na yemo tango akesu ko kosala ba miseni yake ndaka na bango ba misen presque nyoso ya kavasha na ngabe na kati na yopo olandi e wana ngabe na siko pena na vandi pena na kati libela ah siko tango bo bandi wana ba ni kosala muziki na patron amina komi siko mopero bino bo ko travailler siko e pa nae e banda ko lika ndenge ndet album nini ya liboso bino bo sala ka oyo po peta ka penza
album est belle, mais cet album est belle. Et tango mopé ou akeye a sali chama chama bobani ko sa album nengo li bo sara bandze mbo tango apende bele bo zo aka producteur bo aka patron tango wana ko sunga bino to yaka ndengeni to yaka na editeur na biso bibi matumona yim da zako bimso bandze mbo ala mule pe to bimso aka na verkisi pe azalaka to yako bimso bandze mbo na ye me orkestre yako tamo anango bie to yako lia bie wako lia wako futa mapea malamu wako kubeta pina ba concert pe ebele concert kutuko lobate toko banda mardi ti dimanche même lundi tozo beta ba concert puis concert na biso za ki oya o linga oya te oko mona ka plein to ko sa ka plein biso to sa ki plein na kata mboko wana bwako ko repeter wapi siège na bino pinta ya chama jamais ya kawa ya chama chama si to yaki na siège na biso na mombele ezaki na mombele si matozaki pesu na siège na biso na matonge et pas ya comparateur clay wana boko bimisa musique na ba obako benga ba 33 tours na ba 45 na ba 45 tours mbio bani ko beta penza kita basi na yo sikoyo mopero ese bozo ka pe ba contrat ya ko bima libanda to ba contrat mini sukara kaka awa to ya ki ba contrat to kina ba gabon na ba gabon nga la 20 to mobuta zo kende buna betela mobuta jale lo kumba nzila nga le mobuta zo nga sima na guitare basse asimba nga ba pesa temisa nga bi fo ko beta pa na yo kaso beta to bema ba gabon ba port chantier to tambole mo trop en étranger na ba poto te men afrique to tambole mo ami autant moi mingi en Afrique musique amne banda ko ke pina mala mala te zao ke ne po motolo ko la petit nanga e menea menea orchestre na ri bosse za chama chama aban o e menea beta na chama chama e wan orchestre ne penda vanda kana chama chama za ki pona petit nanga penda so na ina ke tondo ke ne ripeto ba yo zonga na pa na pale na tongo na lamu to dame si ki to ke repeto wana petit nanga ipe so to zonga mo mo ke sima na inko tuna kaka mwa bambula so koko yeba okay se chama chama ebota mina nini okay se chama chama ebota mina 74 73 74 pour na 75 tu jala ka meilleur orchestre de l'année mon père au meilleur compositeur de l'année nga na jala ka meilleur bassiste de l'année et puis na jala ka tu zibler wana kana nzemba bangambo na bimaka nani kombo mogo bosani kana nzema bangambo ya mwana epesa nga kombo na Kongo siko yo ndeko mabibi yo ojira ka pe a sikisa ngo ya yo ndenge nini batangwa na yo tango komi pe akolika nzela bato ba kobelela ndeko bibi mobutu tango asali marambo yo tukoluba na zongi sima atalio oba kobika sikisa ngo ndenge no jira ka ngo ndenge nini ya ya sikisa lero na pe jeunesse pour bisoto ça est fixé na 22 ans 23 ans car ezali banini si o ka ezali ka ba mumie ka ba mumie bon et loko to boti mo mingi ya bete pso bien on li solo ba mumie ngo ba ko landa bino bazaka ko ko landa yo yo moko bango moko to yo ba ko kende pa na bango to ya ka peneti lelo e komi lokola ke ba mumie ba ko landa ba star star ko pisa bango e loko te mais bon, on va couler pour que tu connais les gens. Bon, on a la pêche à ta bisole, on a la pêche à mon mère, on est là. Quand on est là, on est là, on est bien ici, on est là. Bon, t'as la caca. Il y a un peu de temps. Tango, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps. Tu es un peu trop. Papa m'a dit, il y a un combien? Il y a un peu de 17 000, 4 000, 13 000, mais il y a un pays étranger. Hey! 17. Soka na bamboke ya libanda pendo wa ogelo bota kuna na bota na
Na mwasi moko na na Togo. Ah togolaise. Mwasi anazaki ni anazaki mwa boatese. Et moka kuima yanga. Kaka azaki mwa azaki na mambo mwana. Yo poko landa kaka. Mbongo ana usani. Place à vivre à moi. Merci mingi bande au batali. Bourreau comme solo, ce que tu recotes à peine le solo ya ya mon père. On met à quoi il s'absorbe parce que yo vanda kanaye, bouti na iska, bouti kuna, boke se mususu, nande boye ko salo ke se chama chama. Vine ya kanengini. Mon père, c'est un ami, donc na même ma parent naye. Mutako témoigner ma comme mon père ko le ganga zate. Donc c'est un ami, auto colline 13 ans, ti ayo ko kufa, ngai naye kaka. Mon père a été courageux. Et puis, il y a des garçons qui sont venus à la combe et qui sont venus à la ponaille. Il y a des conseillers, il y a des garçons qui sont venus. Malgré que moi, j'aime les canailles. Il y a des canailles en bongo. Mais les canailles, ils sont venus à la canaille, mais ils comprennent que c'est les canailles. Mon père a été vivre dans le Kitoko. Il y a des garçons qui sont courageux. Puis, il y a des gens qui sont venus à la ponaille. Ils sont venus à la Je suis un bête à guitare. C'est vraiment travailler. Mon père a un mon quartier. Il a toujours un mon Il a un mon bel. Je suis un peu plus de temps. Donc, de mon père a bon à mon thème. Il est à bon à mon thème, mais il n'y a pas de commun. Il y a 82. Et à quelle circonstance il n'y a pas de bon à mon thème? Là, tu es au Gabon. Tu es au décevoir de son producteur. Il y a combien à bon à mon thème? Tu es à Paris. Tu es à Paris. Tu es à Paris. Tu es à bon à mon thème à Bethel. Il y a un Bethel à 9h. Côte d'Ivoire. A Benga, le binon a fondé l'église Mugawa. Ceux qui n'ont pas l'église, ceux qui sont ici, ils ont besoin de l'ongwa qui ne boit qu'une façon. Ils ont hier remplacé Ngaya. Un jour, moi, la Monica, que Benga, que mon père a couffé. Mon père a couffé. Ah, Monsieur Balobi, ils ont qui poison. Monsieur Balobi, ils ont qui malade. Mais on a hier dit que pour pasteur Mugawa, il y a un petit peu bémé. Azala Gawana, a hier signé Balobi. À même la voiture, le col à Zaki n'a pas ma as, mais ça la qui est mon longue paix n'a qu'à d'année. Allez, aïe, au fond. De Yakara a fini quoi n'a paix ma wana, mais à Bella qui chope poison, tu es habité, mais nanangouan tango ya koufi, basango et banda ko panda, batbako baki poison, batom soubako baki cité. Les gens ne peuvent pas se faire de la vie. Mais ils ne peuvent pas se faire de la vie. Ils ne peuvent pas se faire de la vie. Ils ne peuvent pas se faire de la vie. Ils ne peuvent pas se faire de la vie. Ils ne peuvent pas se faire de la vie. Ils ne peuvent pas se faire de la vie.
obeta basse makasi et ça la ndengine aussi makango pena na yena natinani pona obeta basse makasi te mais ala yika ba protection anzo tout oyebi ke na personne na solo oyebi ke ngana zo kende gabon moto ngana basiste moko na memi bien na gabon oyebi ke boki na nga malade boki na nga malade tanga boki na nga malade ya yebi te ke ye Il y a un chama chama qui m'a mis. Il y a un malade qui m'a mis. Il y a un salaire retour. Il y a un bon retour et je vais à Sikama. Il n'y a pas de bêtises. Au moins, il y a un acte qui m'a mis. Il y a un acte qui m'a mis. Il y a une guitare basse. Pour que je puisse faire un peu de choses, je vais à Sikama. Je vais à Sikama. Je vais à Sikama. Donc, comme on a dit, tout ça, on a cambo et joyeux. Et joyeux, tout le monde a été en train de se faire. On a été en train de se faire. Donc, il y a un bateau qui a été en train de se faire. Il y a un bateau qui a été en train de se faire. Il y a un bateau qui a été en train de se faire. Il y a un bateau qui a été en train de se faire. Il y a un bateau Je suis un peu plus grand. Pour la comprendre le banaï, si qu'on a eu mon avis qui c'est ça dans le logo pas c'est rien qui c'est le copain baba de batali qui c'est le copain manio soto ou ça ou quand angoulou en zambé il faut qu'on caraman en zambé bande au batali n'a pas profité au pays en beauté n'a pas qui n'a suisse ou à quoi la napso penda malama si quoi le temps ou fin à mon père ou yo qui s'envoie lui à mon père à koufaka à un akishasa n'est pas tout coloba Akufa na Kinshasa to era mboka ni. Akufa na Côte d'Ivoire. Akufa na Côte d'Ivoire. Na 2008. Na 2008. Il faisait les 17. Faisait les 17. Les 17 à moi. Faisait la ba septembre to. Faisait la ba septembre octobre, faisait la ba date na kaka. C'est quand tango ya kufi bino ki sango ki akufi kuna Côte d'Ivoire. Bokenaka kozwa ebembe yango yaka awa to bosaka nini batango wana. Maman a souffert na ebembe na ye na zanaka na pauvre de baba. Na oyo ya oyo nani oyo ambe oyo nani oyo atana makama musique oyo nani chaka Congo. Tuzaga makama to sali makambu tu batindi ko tambola ko luka mbongo ko sala boye bat même nani Alain à Kuala ya Brazza atinda biso 2500 to tindi 9200 bako bimisa ebembe kuna na Côte d'Ivoire et ye kisasa le reye kisasa na koko toko ko tiango na ngalema na yoko bimisa yango to yoko bimisa yango biso to kenako kuna nga zaka vatir mo na de baba to kunda ngona cimetere ya ya Kinkole ti lelo nga na kende même les na uta na kende kuna okenda kuna bosaka pena Pierre Tomba bosaka malama Pierre Tomba les ali nango Loko a photo de baby bon to loko ka nzamba sunga to zo photo a bien mais aka na bala kote basala ka mama boke okuta ka mpula za atika bana boni a ah, yebane bele azambi na bane bele atika bane bele ko le gamin ba 10 ben ah OK merci siko yo tango mo peur akufi yo po bongo na motema orchestre pandani deti batoni ni bwaka na bango kuna chama chama oyo atako mo peur a panzaka orchestre na bango batikala ba beta pe ba musique na bango bisika msusu o bazo ye o komo ba to ko yeba na chama chama siko yo ndenge to zaliawa na chama chama ba musicien pende ya chama chama ba munyo so bakufa itikala ka ngai na weli chanteur moko ye pa bongo na motema me na ba musicien nyo so chama chama ba munyo so bakufa ndenge to zo loba wa leke mo peru a sali chama chama ya siko à sali chama chama sika a zo beta pe ba concert le ki na suka toko o sunga biso to mona ye o na nzela na ende toko yo kapela ba nzembo wana o mo pe wa yemba ka kuna chama chama o ko sunga biso toko lukaye
total peneskani ya kubeta misiki wana poto meka kusola naye parce que après combien d'années o yazuli kanisi siko ya kosengusa su chama chama bambule belé ya zaki na braza tanga zaki na braza tango ayé maman na kufaki maman opéro akufi amoni peka kabon pitana beta guitare pe ayemba kané to opéro abeta pe guitare lo pa opéro zizi opéro alors ça il pêche ma chama bon ils habitent tout pêche ça manque à conseil ma bête a gagné ma conseil le quoi le vinaigre n'a pas joué nous comme ça y a peu pour passer mais ça joue y a une guitare tout y a une bagarre à cause de ce que pinda na makambo elika kakuna okesa chama chama na kanta te bande au bataille ma moni pinda ma solo toi qui n'a pas eu à consoler ya mon père to soli yango pina malama malama nande ko mabibi ndenge bango batika babongo na motema sko ndeko mabibi na kobongo motema na yo o kontro ko beta kita ba se pe na ndenge ya bonzambe to tika pe mambo ko beta ka musique bon na beta ka nanga guitare mais evangile ndem te za makase parce que ngai na ninga ka mingi prière na temps ya prière o mona pe na za mingi na mabonde li. Et puis guitare basse na beta lokola mwana oyo Blaise Maka oya yemba ko orphelin mwana za mwana biso mulimo alors mwana na biso lem suto kende kuna ba concert ya zo beta tout ça mais na beta na ngai mais vraiment na kota mingi na évangile merci mingi kota pe na évangile c'est quoi on a ko tuno mwa précision mke na ba guitare basse oko yo kalelo na ba musique oko yo kalelo ba musique ndeto ya siko ya bande ko fali ya bande ko fe egola ba miziko ba ndeko ba kusala lelo berite watanabe yo pena batango ba kubeta ba kit bato ba kubeta ba kitaa basi kuna o kakaba ona lito inini ba ko innover to ba kosaka o bino bosalaka to pe balongoli oyo bi ba guitare basi mingi lelo e koma kubeta biloko mingi ya sente pardon o sente asalaka eza ba guitare basi oyo bi moto musique il faut yo sala cacher na yo nga na sala ki cacher na nga na basse ato zali ndenge ni loye ba ki basse wana na mabibi na sepela kana petit na nga na lofumo lofumo sala cacher na ye so zo yo ka basse a lofumo zo sentir ke lofumo yo wana mais ba basse musu se zaka monotonie ya moto boyo zo mona ka basse e beti na o orchestre yo e ke beta na basse orchestre kuna e ke beta mais moto fo sala cacher na yo mais ça bon parce que là-bas ma casse bat mais ça na idée na bango pour vie oyo bango bazo me mal le bisson na musique to souffre ka mais mbongo pende za la kate to souffre ka mbongo yego si ko yo bon tout ça pende wana ndi ko mabia ni ko baté misalo busaka pena ba tangwa nyo subeta ka wana financièrement bo bénéficier na ngote ah to bénéficier pena te ya tala moto loko la ngai si ko na soki bana na potote ndi mubulu soki bana potote ndi mubulu ok biso to bato to pesi pe mboke lengi na sali mboke na pesi mboke lengi bo bi seri moko mobuta yaka na aeroport bato tuna yeba lobo orchestre ni yo lingaka ya zo zongsa alobi yo keso ba yemba ka nze mwana muke ona yemba ka voa muke mambo le yemba voa muke o bazis na bango beta ka ba basi ya tu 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 ti tu tu oui bi si ko bi lo kan ngwa na il fallait to bénéficier mo mais to bénéficier te bon to kumi sa ka nzambe po nzambe ye mtalinga ye za la bon si ko so ki lelo ndingo bi ko beta ka papa zo sa ka caché est-ce que ndalo kwa na lo kwa ndina sukuda nditi lelo buye hein ko réclamer pe ba droit au terre ya yo ko ba te baba so na nga muto na beta ka to potika na oka ka ele ka ngoka ka bo ya to kende to sala me c'est un caca. Ninge au bête et super les solo. Tout comme la souka, comme la souka, message n'y a souka pour couper sa bandeco au bataillon. Le message n'a pas souka, les alika kake, motunio sa ybaka en zambé à zambé. A comme ça, la zambé. Amis, bialé, les alike, au moni de même, n'a n'a yawa.
mais il n'a pas ce qui transforme les agités n'a n'a yaté donc nazali on a zo bela nini postate zo tumisa ngai alors nazo senga na moto nyo soza na mawana ngai aye dengai na moi qui si ma nini po en tout cas na vanda ezaka na makasi ba aye dengai soko wapi Diogo Lola eh asala ba aye dengai bon et là on a zo senga pendant yango wana ke nazo souffrir na yeka na makasi po appel na bino appel batu basenga kingai il fallait kaka na ya. Merci papa ma bibi siko opesa numéro ya yo ya téléphone po bato ko senga basunga wana tant msu ba ko ba ke numéro ngo ya papa ma bibi ezani ni poto contacter 09 98 54 74 68 09 98 54 74 68 09 98 54 74 68 wana numéro même na WhatsApp ezali pesa siko bambote na onde ko mupero na bandika ko pesa na excellence na ngai Godard Motemona onde papa ma bibi na pesi Ranta César Ngabi boss na France na pesi mukoko liker wana petit na nga confiance na pesi dadi ma bibi wana mwana nga na poto wana mukonja mumbele na pesi vile wa yoza ne patronte na yebi koza na kisasa na pesi Rodriguez leader abateke na pesi Igue le sec na pesi maître Gerba Noël na pesi Rachel Nzamo na pesi Jerry Tansia mbote na yote Roi Germain Mandunga pe Diogo Lola patron na pesi pe mbote. Merci mingi ndiko Nandeko mabibi na ndenge to sali mission ya lelo l'équipe ya malamu mingi bato ba yokil sola ya mupero esali malamu mingi na bandako to komi pena na suka to suksi awa pone mission ya lelo mbote na ngai mingi eko kende kaka na yo Teo Mogisho Nwinda grand frère ya moto na pesi mbote mingi na pesi mbote mingi na peki na Suisse na pesi mbote mingi na Simba Liziba Italiano na yomoko Hercule Bamvuatu balobi London City partenaire na ngai ya Libela Hercule Bamvuatu na pesi yo mbote mingi na yo boss Sova Muteba na pesi bino bambote bele sikie zo mi bino on a le père tout ce qui a wa ni monsieur Pso ya Ngunda boutique à brancher la chaîne Pso ya Diego Lola News pour na ba émission mususu ekoya ya mbala sima na pesi mbote na réalisateur na ngai Mika na pesi mbote na yomoko balobi ye azamwa na ya Watanabe na kombo ya Goga na pesi bino mbote Galaxy mbote na bino mama Matimbo wa Congo merci beaucoup merci Diego Lola News, Nzambe mbonza pambolo mon fils. Parce que salut c'est comme quoi qui toko, toko ya bénédiction na biso, ko sala mission mitoko donc les atlas. Yo moko soko solje ne loko, c'est-à-dire les atlas classe. Je dis et je vous remercie. Diego Lola. Et c'est comme le président de la nation Salsa, Delvis Salsa Cero. Abonnez-vous massivement sur Diego Lola News TV. Bonjour à tous, c'est Kanda Bongoman à partir de Londres. Bon s'abonner massivement à Diego Lola News. Yangonde et Ali Kopé Sabiso, histoire de la musique Yamboka Nabiso. Histoire y a pays Diego Lola News seule chaîne où il y a un sango ya mboka ya miziki pe ya lukumu ya mboka Kanda Bongoman bonne journée. Bandeko babulingo Diego Lola News bino nyoso tubo sabone na Diego Lola News oza la nani oza na flati na yo, oza na pressing na yo, oza na wenzi na yo. Luka Diego Lola, tala biso batata munene, mbuta zuzu. San Diego Lola News,
Oye banate, yaka, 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 na Diego, Lola News. Ndo osu ki toko, osu lengi, osu visibilité, osu clarité ya vi, na Diego, Lola News. Diego, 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 Lola News. To s'abonner na Diego Lola Ah Diego Lola Ah To s'abonner Non Abonnez-vous massivement. Ciao, on est ensemble.